Bote bandeko balandi ya Liberté Plus Mag. Lelo toye na groupement Kimwenza. Toye pona kolobela makambo etali ozali koleka awa. Nazali ndeko na bino boyebi Enoch Pils Wise. Nazali pe ngai moko te, nazali na ndeko na ngai Amtuba de l'Antele. Nde yango na kopesa epe maloba. Merci beaucoup ndeko Enoch. Awa tozali na groupement Kimwenza. Tozali bongo toye kotala chef ya groupement Kimwenza oyo azali kokamba awa. Kasi tokosola pona makambo ezali koleka to banungu ezali kolobama concernant groupement Kimwenza, mais tolingi plus kokota na profondeur ya makambo te sans que toyoka mama Cheften aloba. Mama Cheften mbote na yo. Mbote. Bon mama Cheften tolingi to ba o bazolanda yo sikoyo na ba etando ike bayeba mama Cheften aza nani. Mama Cheften azali groupement Kimwenza Matadi Mayo. Azali chef Mabonga Marie Cécile Kidian kwenu. Azali na mboka na ye. Mboka oyo Kimwenza ezali ya ye, eza ya mutu te, eza ya ye. Awa na Kimwenza po mutu akoma chef de groupement. Asalaka ndenge nini po mutu akoma chef de groupement awa na groupement Kimwenza? Awa na Kimwenza mutu akoma chef de groupement liboso ezalaka na famille régnante. Ba voté, ba poni na sima to babimisi chef coutumier de groupement baye na famille Nzobadila. Baye ko présenter pa ya Nzobadila. Na sima Nzobadila a représenter na Ndundu. Soki basali bayokani bambale Nzobadila mutalati saka. Ye mutalati saka famille régnante. Famille régnante veut dire ezali famille oyo babimisaka chef coutumier de groupement Kimwenza Matadi Mayo. Mais kasi liboso yo koma cheften ya groupement Kimwenza. Kasi zaki pe na ba prédécesseur no ba balekaki avant yo. Ba balekaki avant est-ce que tanga ta mibale to moko alekaki na kiti yo fandi. Ba oyo balekaki baza bandeko na nga tobotami na mama moko tata moko. Ya liboso chef Templa Lusala Templa akufi na sima chef Martin Lusala Mayindu na sima ndengai. Bon, est-ce que oyebi chef ya groupement Kimwenza ka oyo biozali chef ipipo ya groupement Kimwenza oyebi ye? Na yebi ye me aza mwana ya koko na ngai. Aza na nani te na cheferite. Oya ya kovanda na kibokonzi na ngai ye mutu soka ni kibokonzi akeni na banyanga. Akeni na basakata. Akeni na basakata. Bon. Akeni na banyanga na basakata. Kasi bon. Ndenge nini nazo se réclamer parce que yo lobi famille régnante na bino eza composé na banani parce que yazo réclamer alobi boye. Alobi ke yo zali ndeko na ye. Bokotika la kobunda te, bokotika la koswana te. Mais tozomona bisika nyonso yazo kenda alobi ke aza chef ya groupement Kimwenza. Et puis azali chef coutumier ya Vunda Mukilangu. Soki Mukilangu je crois eza bongo pona bebisa kombote mais kasi yo zali chef ya groupement. Ye cheften ya groupement, ye chef ya groupement. Alors, bozo diriger ndenge nini groupement Kimwenza. Ye bisa biso nan parce que to une confusion na meka aussi là d'abord nan. Eza biso toza ba matriaka. Toza ba matriaka. Muumbu nyonso tu. Eza la mukongo nyonso tu. Azala matriaka. Pas patriaka. Zomo. Ye azali na abotama na koko na biso ya mobali. So natangela bino nde babotama. Koko na biso ya mwasi abota ye moko. Koko ya mobali Ngitoma.
Lumwa Martin nde Lumwa Martin ye ipipa auti kuna na sima Ngantsele Fulankembi Toma auti na Ngantsele Fulankembi me biso koko na biso ya mwasi aboti mwana mwasi moko mwana mwasi wana aboti nga. Donc cela veut dire ndenga lobi ko za yaya na ye ndenga lobi ke yo za yaya na ye oza yaya na ye ya solo to ezali ke peut-être mususu azana ba intérêt mususu na kati wana famille te ya solo wana te akoki kozala ta pembeni te na bokonzi na ngai akozala te ata pembeni akozala te nga naza matriaka ye mama na ye aza munyanga papa na ye musakata akozala na chefferie na nga ndenge akozala te. Chef, bon, toko zonga na dossier wana avant ndeko na ngai enoka azwa maloba na ngi na yebake ana na groupement kimwenza zona combien de villages to combien de chefs coutumiers oyo yozo kamba na 5 bango tout bazali en ordre, cela veut dire que au sela bango mikanda bazana salela bango mikanda bango nyonso na salela bango mikanda. Ndeko nok ko bakisa nini na oyo mama Cheften na oti koloba likambo kamo ezalaki ke alobi chef ipipo azo réclamer kazali chef ya na vunda peza ya yete ya solo wana na vunda peza ya yete kolo vunda yi papa mbote bonjour papa rozwa maloba donc chef ya village vunda mukilangu papa afandia ye wana ya solo wana ya solo. Bon, tu vas là, nande nini, ça passe nga la ko jeter. Bon, je ne sais pas, mais en tout cas, merci pour l'information. Au PC trop négligent côté, yo zali na kati ya chefferie a oyebi comment est-ce que Marambozo s'est passé. Ndeko nok, eloko nini okoko bakisa comme tout n'est pas ya maman Cheften. OK, merci beaucoup ndeko nanga Mchiba, ndeko PC nga ilisusu maloba. La kotuna kaka maman na biso Cheften po tozali awa na palais royal. To kotuna na mboka awa. Selon Barimé, pour biso tozali ba pandi ntango. Ba ki mo mugulu ezalaki mo ba makelele. Siko yo moko etant que maman mokonzi. Yo moko etant que kolomboka. Na mboka na yo kimia ezali to mobulu mutu ezali ko gagner awa. Nga na yebika kimia ezali. Kimia ezali. Ya koko ya na mboka na ngata. Ya za munyanga musakata. Akoya na mboka na ngandeni. Ba umu nai na bango zalaka matriaka ozalata wapata ba Kongo nyonso tu ba matriaka kam tubarenyaka pas me patriaka ba matriaka kaka oyo yakende kuna na vunda ba papa ya koko na biso Ngantsele ba papa na ye o babalaki mama na ye siko mama na ye na ye awa na kibokonzi na ye atiki ye kuna na nani ya komi ongai mukilango ya ye mukilango ndenge ezali dans ce qui to sosoli malamu na ba norme na ndenge pouvoir ya ndenge ezalaka selon coutume ye azali na part moko te na kati ya mboka oyo aza na part moko te ana part moko te fala vanda to pesa ye ko pesa obie to kamata awa lela ka awa azana par mote pa kota awa bakondi na mboka oyo koyeba pe po bayike bakolanda pe basosola awa bandi ozwi bokondi na nini sali deja bambula boni na mboka oyo nasali mbula moko mukolo oyo Martin kufaki le 8 mars 2024 yango wana bapesikaki ngati bokonzi na ba burgmestre nyonso tu batu nyonso ba ministre bayaki awa bapesi nga mikanda na nga nyonso tu na zona oyeba kososola ozali en ordre naza en ordre. OK, tozumisa maloba na ndeko na Mchiba. Bon, mama Cheften ya groupement Kimwenza
relation na yo ezalaka nini na ba chef coutumier mususu to na ba chef regroupement mususu po tomonaki jour ya investiture na yo tomoni ba chef coutumier mususu bayaki lokola pe nani chef David Matadi Kibala pe azalaki pe ba chef coutumier mususu yo relation na yo eza ndenge nini na ba chef wana est-ce que bango pe bayebi yo za ozwaki bokonzi oyo na voie normale bayebi yango bien surtout nani oyo Matadi Kibala Nyawa Rouge ayebi oyo azali na epai nanga awa peme nanga ya Tony ayebi bango pe bayebi bomona bango na photo te naki nzondi ye mta abanda kolatsa bomona ki ete na photo zumo okay bongo ye nani ye pipo auti wapi aya kota na kisheferi nanga auta wapi bino mbotala ka munyanga na luozi kuna musakata na mai oya kota ndeni na. Très bien. Merci beaucoup. Awa ezali mama chef nde azoloba. Donc biso toningi pas beaucoup de commentaires parce que toza a na kati ya mboka tozali na pali royal pona ko yoka makambo yo mama chef alobi et puis eloko boye ezate parce que aza na mboka atangi ba prédécesseur na ye boyoki bino moko ndenge atangi bango. Bon, awa toyoki nanu kombo ya chef pipoté et puis toyoki mama chef ten alobi a expliqué alobi que sur le plan aligné chef Pipo azate bon là chef Pipo pas aller na ba argument na ye o akoki kopesa pona kozwa vraiment koyebelo nini o ezo pousser que il pas réclamer que azali chef ya groupement. Bon mama chef toyoki ke olobaki olobi ke azali sous chef coutumier ya vunda te. Bon est-ce que ils a règlement de compte to ezanini o yo ngo sale pas ya chef Pipo ou bien la logique des choses logique penza mabele papa oya vandi wana papa afandi oui ezaka euti na signature na yo azwaki yango ndenge nini po ya koma wana to selon lignée yende muto a mérité ozumuna bakoko na ngai bavanda kuna na nani vunda mukilango bango nyonso tu bavanda ikuna pe babotami kuna leki bokonzaki mwenza ye nzobadila ye kozwa koko na ngai mama na ye ayozwa tokende bozwaki bokonza bino na kimwenza munko elendi ye mtazalaki mokonza kimwenza. Bon, merci beaucoup. En tout cas, maman, bilamba oyo nyonso tunga na lati awa. Oyo biloko nyonso tunga na simbi angate. Oyo bakoko ya kala. Tozomona pe parmi ba photo. Bango wana bozana ba photo wana botala na ngo. E mokonga oyo tomoyi bazo simba ngo. Bozwana nu ba photo wana. Yebisa biso ezaka oyo tomona na photo to oyo pe po salisika ka. Na ko salisa te. Na usasa ondeni. Na usasa ondeni. Biloko simbi oyo ezali descendance. Oyo. Na bakoko oya kala. Ngaku tunamona bango te. Bon, merci. Bon, en tout cas, merci beaucoup, maman Cheften. Tozotin belete, toyokio. Mais est-ce que bateau bazali pembeni na yo, ba fandi, tomoni ba maman na biso, tomoni na chef ya vunda lisusu. Kilango yewana. Oui, que bino pe ba coutumier. Oui, bon ça bat na confusion pour nani. Chef ya vunda mukilango azao. Mais pour pe chef ya vunda mukilango. Yewana, ye ba place ni ba ozala chef coutumier de groupement qui mwenza mata. Ozala isu na vunde zalaka. Ezala bongo te na nini. Ozala te. Bon faute pour na moko. Oh, il faut yeba ke place bande kono bazali, place mama na yo abotama. Ozomona, okoko yiba te ke okota ka chef de groupement po akota akoma chef de groupement et olobi bien que famille ndenge pona. Sko cela veut dire so azaki na fonction mususu isengela kata akende po akende. Afatika so chef coutumier fatika so ba ponier.
fatika ki chef coutumier ki chef de village amati na groupement bongo nde salemaka soki eza na logique chef coutumier akozalaka kepai na ye ti akokufa ti akokufa bongo remplacer mosusu. Donc ok donc akotika te po akende koluka poste akozwa poste mosusu wana kimoyibi sikoyo ekomi. Bon, merci beaucoup. Bato baza pembeni na yo pe namoni ke bako koloba namoni mama pe aza pembeni awa ayebi histoire. Mama mbote mama to yuti koyoka chef ten alobi awa alobi makamba alobi naye ke bato ebele kozala déception mpona bango mais kasi tokosala nini mama chef ten alobi ke vérité ya mwana bon tokoloka kochange eza te yebisa biso awa oyoza nani. Merci papa. Ngai komona ngansona nzobadila. Biso epana biso bokonzi epesamaka na bo mama. Mama na biso nzobadila abotami awa na 1913. Poso ankoi o elali netoko. Mama na biso na age ya 8 ans nzobadila muta memango babomi nkoi na zamba aye nango. Bole zaki na ba nini yo babomaki nkoi. Abotama na 1913 seke na ba 1920 nde ba bomaki nkoi akeko mema aye na ngome azaki nano elenge moins ya 10 ans. Vraiment. Allez. Lero wana na ala kimonja zaki soko mwana mwasi abotami akufi. Mwana mwasi abotami akufi. Mamu nkokoko ya chef ten. Lero abotami ba monike ba kufandise na mboka te. Lero wana zaki orphelinat na vunda. Bamemi koko na bango bebe bake na orphelinat na vunda mukilango. Epai papa awuti. Koko na bango aboko amikuna ti akoli. Mama na nga eba eke mama leki ne bamemaka ye bebe ake kokola na orphelinat. Na orphelinat lero akoli abanda kozela bakende kozwa ye azonga na kimwenza po lero babanda kozwa noko babalisi ye nièce na ye. To grand frère babalisi ye cousine na ye. Po makila ezonga famille tonda. Lero avandi noko mama koma kuna kuti mamunko Hélène se babalisi ye na mutu avunda. Omoni vunda na kimwenza ndenge sangani babalisi ye na tamunka. Oya utaki awa Hélène munko ya biso ya kimwenza. Babalisi ye na tata ya vunda Léon munka nde pai papa Léon oyo awuta. Na vunda. Vunde za ya bango kimwenze za ya mamuko. Aboti bana kuna ti na 1951 mukonzi asuka akufi mabanga bokonzi evandi mutakozwa azalaki te. Ba yandroa bazana nukuna. Mama na biso babombi mabele wana na lignée ndundu. Wana ezalaki koko na bango Edouard Muwele. Po akufa na 125 ans. Ya lignée ndundu po tozaka 3 lignées. Nzobadila mukala munko na lignée ndundu. Abombi mabanga wana ti mama ebike bana mama na nga kuna bazokola bazalaki koko Antoinette aboti mama na bango. Tomangi aboti mnani Ndombele koko Ndombele auta na lignée na bango. Ya misato Martin Lumwa nde koko ya Ipipo. Bango nyonso ba koko moko. Ya mine Ngantsele Philippe oyo papa omoni alati pe lamba oyo. Okay. Na 66 mama na biso aketi kuna na vunda. Abi kuna mboka etikali mokonza kovanda zate. Bino bana mama na nga boya Kishasa. Azo ya na ye na matete epa na biso azo lakisa ye ndenge mabele na bango ezali. Mabele na biso ebandi banda na rond-point ti Matadi Kibala. Campus wana mabele na biso. Lemba imbu nyonso baluzizi la wana. Mama azo lakisa ndeko na mobile po akolela na vunda ayebi makambo ya awa te. Azo lakisa eti 67 68 aye na ye. Ayaka na bango na camion bazalaka ta 30. Na bana ne batomangi ba mama ya ba Ipipo bazalaka ebele. Baye bapesi bango place na Nkondo. Bavandi anatanda balukela chef place po ba installer ye. Na Nkondo kuna lokola ki mwa musika baye hotel na mission pa basango. Nde baye ko latisa ye.
mama na biso nzoba dila mutu abimisa bilamba oyo alatisi Ngantsele Philippe papa ya Tomangi Ngantsele pa régné ti na 94 akufi le Ngantsele akufi na 94 lokola na libumu wana ya Hélène Munko abotaki mwana ne moko Antoinette bazwaki noko ya mama na biso babalisi mwa Antoinette noko na nièce babalani seke bango mibale bazali makila ya famille wana baye kozwa sikoyo leki na bango kutempa alaki na 21 ans batiaki ya liboso mpona nini abunga abima na mai ya kalamu asali 2 jours abimi na bakable na maboko seke batumba ye na mai malgré azalaki mwana moke baya bazalaki babandi na kotia templar batie nano noko vik le Ngantsele akufi 2 jours na mai wana kutempa le Ngantsele akufi na 94 baye kozwa Victor Mombelo afilakisa bango ye lakisa bango na Mombelo Victor Mombelo aremplaçaki Mfumovik Mombelo sikoyo epa na bango aza noko aza neve ya Ngantsele po epa na biso ezalaka oncle ya neve po toya bamatriaka le Ngantsele noko akufi bazwi neve na ye Mombelo Victor batie bokonzi wana Ngantsele Philippe aza na bana na ye mpe batomangi baza ya mikolo batata mibimba me bazalaki na droit te po baza bana ya mokongo biso bazwaka bana libumu matriaka na patriaka batoma azalaki secrétaire ya papa ne Ngantsele me azalaki na droit ya kotelema ata likolo ya poso ankoi oyo te aza na droit ya kosimba ata kane oyo te aza na droit te sikoyo na histoire moki obeti biso to comprendre te bato bana na biso te ba comprendre to na bato ya famille oyebisa biso chef Ipipo Blanchard na chef Ten o biso to mona awa mokonzi ya Kimwenza nani azali vrai chef Ipipo na chef Ipipo ozoloba Ipipo na chef Ten Marie Mabonga mutu asengeli kozala na place ezali ye mais na influence ya Tomangi mwana Ngantsele tata na yakufaka na 94 mpona ni ye moko amikotaka te ye nde mutu akoti desordre na village ya Kimwenza azalaka secrétaire ya tata na ye mais azalaka na droit te le tata na akufi batie mwana nkasa tata ne Victor Mombelo batie Templar batie chef Martin baye kotia ye nde abandi desordre mais Tomangi wana azalaka Blanchard epa na biso aza koko ya mokongo ya patriaka aza na droit kopusana te ata na minute osoka ye so babi atelema wana kotelema te so balebi amata wana komata te so balebi asimba nkao oyo akosimba yango te akosimba te bon na bible seke nde balobaka bachef coutumier bandoki eza ya solo eza ya solo akosimba te omoni bebe oyo awuti omema biloko mpo aza na droit mwana awuti komema aza na droit mama avandi pembeni aza princesse na ye aza na droit ya komema me mwana ya ye kuna mwana mobali akomema biloko na biso te mama aza na bana ne ya basi misato ya mobali moko bana ne ya basi na bana na bango bakosimba biloko na biso bake kokotisa me ya na bango ya mobali mwana ne akosimba te donc cela veut dire que lelo soki batelemisi chef Blanchard Ipipo awa bayebisi asimba ka biso tomona yo eza eloko te oyo akokoka kutu komata te akopusana te exactement bon merci beaucoup fata nkao kaka olobi zwa osimba olobi zwa ka nkao akokende mbala moko azowela oka na influence mpona otrouble mpo bainfluence ye. Merci beaucoup, mais pour un rappel, il y a une sortie médiatique à l'obbi que maman cheftaine Marie Mabonga azali influencé na ba détracteur ba liba bo groupement Kimwenza. Omani mama ya Ipipo. Mama ya Ipipo koko ya Ipipo ya mobali. Azande no kwa mama na ye.
ipipo soki alingi azwaki bokonzi ki mama na ye ezali mpo mama na epa ya mokongo manyanga akokende ozwa epa na bango kuna to mpe na basakata so bapesaka mpe na kipatriaka akokende me epa na biso aza kaka koko donc soki alingaka lia yane kaka na kikoko mpo ezalaka mpe na kikoko lia na yo ah ben cela veut dire que ceux qui payent ça on a ndenge moko ya bien mais akokota na pouvoir o akota te akokota te bon cela veut dire siko ne bokendaki na justice boki koluka nini tandis que bino bozala makambo nyonso surtout awa boza na pouvoir na bino mpenza boye boki esu na justice koluka nini tokendaki na justice mwana oyo oboti omoni epa na biso bakongo soki navandi naosola lisolo na ngai ya famille mwana aza busika mais lelo mpe tokoki koloba na question ya ndeko na nga mpona kokomplete mais toyebaki na kala parce que soki tozongi meme bakoko na biso ezalaki balobi bazalaki kobenga esika bafumu bazali bato ya bwania babengi basage na lifaransa bazalaki soki likambo ezali bakoya mpa babwania ya mboka mpona kosolisa maloba mais lelo tokomi bino bokomi likambo moke bokimba na na justice ekoki kozala nini question wana na kosenga mama cheften ameka kososolisa biso et puis mpona kobakisa na question wana mpona kokomplete et si lelo chef pipo asengi ke bo régler likambo wana ndenge akimia est ce que bokozala mpenza bokozala na ye d'accord to bomona yango eza nango inutile vaut mieux kokende kaka tina wana siko soki asengi alingi aboma mpenza mpo kaka mikolo oyo kaka mwana na ngai ya mobali ya jeune garçon mbinga mpenza 26 ans babomi ye babwaki na matadi kibala babwaki na matadi kibala kuna bana futela kuna bana basali ndenge wana bango te nga mpe nakenda funda bango te bango mutu babandaki bazomona mwana wana nazotinda ye mikanda kenotika nga na commune kenotika nga boye tokende nzela moko tokende bakamati babomi kaka sikoyo kaka nazalaki nebembi bongo mutu andenge wana nakozala ne pembeni mutu andenge wana ata alobeli nga maloba nakondima ngo te nakondima ngo te mpo ozokisi nga pota monene. Merci beaucoup. Maman Cheften, to kene vraiment na kati ya bozindo te. Na sûr que Isaac biso net to rappeler pas si ça là qui au dernier récemment. Merci beaucoup. En tout cas, est-ce que tu recopes ça chef ya Vunda Mukilango maloba. Bikolo konkaka c'est que conflit beza koto makasi. Makasi. Ya teki soki kato ateki 24 nini. Donc maison 1000 maisons gouvernement azotonga ye mutu azwaki mbongo na oyo wana mbongo elangwisi chef Mbote na yo papa na ngai oyebi tinde toyaki abo biso toyeba ete ke tokokuta chef avunda Mukilango biso to bapresente babi chef avunda Mukilango aza toyebi c'est que chef people azongi na makolo ya chef ten tolika mnini so bato baokama bamona chef avunda Mukilango babi ezaka chef people mais komi suyo yebisa biso okomi chef ndenge bato baokama te Vunda Mukilango pesa na kombo na obaye la yambo comme langa lemuka na botami na Vunda Mukilango na ndako ya lemuka na mama Eleni Muko chef ya Vunda ya clan Tinunsaku ne Vunda wana clan na bana na botami kuna mwana mabele na botami mutolo bakati nde kuna bon betela biso na mukidi sula Vunda koko leo munka balaki mwasi na ye Eleni Munko baboti bana mine mwasi moko na mibali misatu Vunda Mukilango pa tamfumunka kufi tatanganse bazale kovanda na Vunda Mukilango na koko nanga mwasi Manzanga koko albi na ngansele talamboka pa mwana nanga talamboka ngala zongi na 500 teza ki 500 o bengi lo lingwala na 68 69 mangansele aye kimwenza eko na kimokonzi na kimwenza koka bi moeza te albi Inyas mwananga sangansele atiki na mboka bi vandawa tika kotala mabele oyo landi so anezali tika kotala mabele
nganzela kufi tozaki na problème te mfumu nyasa kufi problème eza te mfumu viki akufi sans problème mfumu tempra akufi problème eza te mfumu marta tiki biso tozaki na ye sans problème kaka na ngonga moko boye mokonzi moko abimi kaka brusquement mokonzi abimi na vunda mokilango bakoyebisa nga o ndenge nini toki sango mokonzi moko abimi na vunda mokilango natuni bango ntango na ipo bayebandaki te nga naomona mfumu mbalao namoni ye na explike ye mbala bibo nakobenga bino esika nakomona ipipo mokolo wana abengi biso atini commission mais commission esilaki te topanzani ndenge wana na koswana topanzani fo tozonga mfumu ne mbala waye kokufa mwana kasi ne toni ya ye natini ye mokanda natini mokanda titititititi mwa ezaka te chef Martin Zakabi koko leo yaka ozonga na mboka na yo topesa no mabele na bino lokola koko na bino apesa biso mabele totala na yebi yango wana ke tanga kufi mama chef de groupement mwana na nga ya kanlasa apengi nga bi koko mabele na bino yango yo azongisi biso mabele na biso na bosembo nyonso sans problème na 2024 azosinga mabele azosinga mabele abi koko mabele no oyo mama Nsanga asimsaki epanga ntele asimisi abi na koko nyasi kokende te vando tala mabele yango na zongisi bino yango azongisi mabele na biso ya vunda mokilango lelo tokoloba je suis chef de vunda mokilango donc yo ozana village ofanda na village te nafandi d'abord na epa na ngai mais nakende kotala kuna okende na modi ya misala bipipa teki mabele nyonso tu chef vraiment batio légalement je suis nabi légal donc cela veut dire illégal mais légal du clan tinu sa kuna vunda tozoloba boye nani aza na mboka kuna vunda mboka eza vide te mais Blanchard ateki mabele déjà ateki mabele nyonso tina soka ngambo nakomeki kuna natambolaki tina mini maison na moti akuma likolo natamboli na bavoisin na nga pembeni nake na mati namoni batamati sololi nake na mbolo nake na wasa tu natambola kotala bandeko na nga kuna nakutana bango na solo na bango sikoyo eloko nini kosenga na baautorité pour toyebi ke makambo ekozala mpe eza na justice mais eloko nini kosenga na baautorité na eloko esalemi baautorité basala na baautorité boye ke ipipo azali chef ya vunda mokilango te pe aza na clan tinunisa kuna vunda te asa kuna te mais siko makasi wana epizwaki wapi ya kwa koteka mboka oyo ye azali chef te wana nayebi te wana faut kotuna na groupe na bango basala za clique bon est-ce que quoi par exemple clique wana yaki ana ki mwanza moi clique basala ki mwanza basala ko pananga babiso ba botoli ki mwanza kuna ngamo mwana na lobekisala te parce que mwana lobekisala bana nga bazala mwana lobekisala te o ba kokite kulibo ko kapete awal mama zala chef ya groupement légal illégal te mais légal. Très bien, mais pour Yemorope, chef Blanchard, il faut reconnaître que maman chef Tenazali n'est bon. On est ça bon, en tout cas, Elo Nyoro Baksa concernant village wana. Elo Nyoro Baksa. Article la village na bosembo nyonso tout. C'est bon, ok. Batikela au village, Toyoki. Alors, tozo pesa maloba. Mama kuna roloba to, ok. Tozo ngsa maloba ipa ya mama cheften pour na to clôturer. Mama cheften, en tout cas, biso to ana esengo makasi ya komona yo et puis koyoka yo moni tondimaki te mais tant ozo beta ba histoire et puis biso tozo mona to moni ba preuve. Kaka mupanga o tozomona ngo kuna yango pe tozomona ezolakisaka et puis tozomona babiloko ya bokoko ya solo mais biso tokoki kokota na problème wana te to na situation wana te mais tosali to comprendre ka nde to comprendre alors eloko nini oyo okoki koloba na batu nyonso to bazolanda to na batu oyo bazo continuer ko luka ko piétiner na ba village oyo yozo diriger. Donc, tout le baquet, tout simplement,
à part village Vunda mukilango eza na village mususu te oyo ya yo bato bazobotola to ba village mususu pe bazokota te eza na village moko te bazobotola ka oyo aye nalobi boye ipipo akende kovanda na banianga atikanga kimia atikanga tranquille atikanga kimia lokola ye azwaki abomai mwana ngai atikanga kimia ngai naza soki aye na malembe ke boye me ye liboso atenga mobulu me ngai nayebi naza na mobulu te awa naza na kimia yango nasengi epa na bino merci ndenge boye komona epa na ngai nazoyangela groupement oyo Kimwenza Matadi Mayo Mabonga Marie Cécile Kidian kwenu naza liloba koloba te nalingi napesa ba collègue na ngai o ba groupement mbote. Na kezo continuer. Est-ce que yebi makambo ezoleka na bingi lelo village bingi na commune Ntsele? Est-ce que yebi yango makambo wana? Na yebi yango po bateke wana balobi na ipipo. Ayi no tambola défilé kuna. Akunda soki dingi oyo chef coutumier a kufa kuna. Makambo ya coutumier eza makamba politique te. Mama coutumier eza makamba politique te. Atika. Mais il y a lobby qui azokende kuna lokola conseiller ya ministre ya provincial. Baboyi soki bamoni ye kuna avanda. Donc ceux qui sont sosoli politique tout tika la ba politicien na ba coutumier. Donc bino mo boza capable lelo soki batiki bino influence moko quotité bolandika ka procédure boko luka pe kimia. Toko luka pe kimia mais chef coutumier ya muyiba kokota te. Waza chef coutumier te aya alongwa. Waza chef coutumier te. Pona moni ozo déranger ba chef coutumier. Yo mama naza munyanga papa naza musarata yo yakota ndeni na bantandu na bandibu na banini na suika wana na yoloba mingi te ozana eloko koloba par rapport ya situation oyo nyonso tout na ba vérité oyo pe toyoki bon nga premier fana ko ba vérité yo ne ya wana kubakisa kaka na ba vérité pona kosilisa ikotu na maman cheftaine na toujours na mayele koleka na bingi là j'ai appelé parmi ya groupement kingakati na groupement yo zetan kepe groupement message nini yo ko lancer na ba autorité oyo ya biso ya mboka par rapport na makambo ekoleka oyo ba usurpateur ba komi trop oyo ba yiko lula pouvoir ya baninga moi makambo wana ya mabe message na yo nini tant que vous allez pour groupement kingakati et ça le groupement Kimwenza yo vous allez tant que maman cheftaine du coup message ni pour lancer na makambo eleka kina si vous allez informer na kambo eleka kina na lobi na bakonzi na biso bataille la biso likambo oyo batia kimia kati na dingi batia kimia penza po tozo vanda kimia te ndenge na yo kati makambo même bino bato bozana déranger ba coutumier oya ya pamba bakomi ko déranger bato ya dingi ba o ba fandaki selon ba norme o ba vandi na bokonzi na bango tika bango ba vanda kimia na groupement na bango tika bango ba vanda kimia. Toujours rappeler que ezali chef Azali kuna siko ezali chef Willy Mabiala Mukoko oyo azali chef coutumier asali déjà 4 ans na bokonzi aza reconnu na niveau ya l'état mais kasi influence politique elinge sala na ebité bato mususu bazobenga au règlement des comptes bato mususu balobi ke eza l'état zolinga tia mibeko mais bino bato bozali na kati ya coutume bolobi non l'état azora kaka acte l'état akoya te ke yo za chef te longwa
akosala bongo te akolongola te aponaka ye kaka na niveau ya famille. akoyoka famille wana ndenge koloba akoki kolongola te ata mo. C'est bon, donc ça veut dire que chef coutumier bazo kende pas l'état bazo ça l'erreur grave. Erreur penza erreur makasi il monde. Merci beaucoup en tout cas nada sûr que tosilisi to lobby makamu. OK. Loba ma chef te. Nina pesa ba collègue na ngai oya ba groupement mbote. OK. Na bandi nanu na chef Matadi Kibala, Nyawa Rouge. Chef Matadi Kibala. Chef Matadi Kibala. Noir. Nyawa ya Rouge. Nyawa Rouge. Nyawa, na pesi mbote mingi papa. To mona ka pe jour investiture na yo hein. Na pesi mbote. Azali pa ba invité spécial. Na kibokonzi na yo. Na pesi. Mais bon ça ba voisin na ye. Hein na chef Matadi Kibala. Na ba groupement yaza na nani na yaza wapi na Kikwemi mais village donc même na ba groupement boza ba voisin donc on va continuer to leki na chef David Matadi Kibala chef David Matadi Kibala Nyawa Rouge na pesi mbote mingi osangola kina kibokonzi na yo penza na pesi Tony Boadi. Na pesi merci mingi. Wana ba collègue na yo. Ba collègue na ngai. Bosangola na kibokonzi na bino. Na pesi mbote na Kinzonzi. Ya binganga mama. Na pesi merci mbote na yo mingi. Wana mais ba chef a groupement pe misu bana bansele to yebi ke ba chef motard ba o pe baza na commune nsele ba chef ya Buma chef Abuma nani ba chef bele bazali kuna donc pesa bango nyoso mbote pesa bango mbote mingi nzamba batela bango ngai mingi olobezate nasuki na ngawana. Merci beaucoup. Tozaki bongo Liberté Plus magazine oyo toyaki awa na groupement Kimwenza donc tozali na Palais Royal esika oyo chef Marie Mabonga oyo azali chef ten ya groupement Kimwenza tokutani pe awa na chef ya Vunda Mukilangu dossier Vunda Mukilangu pe eza makambo misusu pour bon to éviter bon de toute façon na bingi kuna basala ki komi bazo c'est la commission peut to éviter éviter ceux qui na ipe kuna na bingi bon ça bien parce que ba konzi bana besoin ba luka solution et puis awa na Vunda Mukilangu so ibe basali commission pour na ko décanter situation oyo papa kombo nani papa Léon Muka ya kokabola ye na chef Pipo Blanchard oyo ye pas réclamer azali chef ya Vunda Mukilangu papa Léon par le beza chef ya Vunda Mukilangu donc ce qui commission et salemi pe na lombango pour na retrouver solution kozala bien et pour na ko yeba ko éviter d'autres choses awa tozaki pa chef ten ya groupement Kimwenza Matadi Mayo totondi botondi. Merci beaucoup. Tozaki bayamba biso bien, bayamba biso bien donc tokoti penda na motema mobimba. Merci beaucoup. C'est fini non? C'est fini. Bon. Yakoloba mingi ezate. Junior Tankwe yazaki na sima. Ah oui, Junior Tankwe azarazu afo yo wana mtawa Junior na sima caméra il est du chef. Tozana nani Peggy Walungwa. Peggy Walungwa atiaki na stati na ye ke azana kati avion mais ezali ya lokuta. Hier tozala voyage quitté. Merci beaucoup de pesi mbote Peggy Walungwa. To pesi Randy wa azo sala pe musana na kitoko. Merci beaucoup. Tout le monde anis. Tout le monde na miko les ali koya. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ciao. Très bien. OK.